bana ya ba musicien Raissa Pindi bonsoir ezaka kake inana kelia te bana ba musicien opé baza rejeté baza talebele to ebinde bangote baza belé na ko sabinote bana ba musicien baza to ebinde bangote baloba pété ba roki kofia emba ba roki kala aemba bango susté bana wana baleka na media te pona ni ko réclamer pe ba droit na bango baleka te hein. Ceux qui battent tout bas moni qui fallait à sundola bino la vie continue. Vous êtes de femmes de grandes dames qui na yo lobi ko salaka au dépendant na yo sara ba voyage na yo félicitations peu ou tout temps à ba classe na yo déjà bravo. Mais est-ce que ça qui est important ya ko finga mama ya muninga pétasse? Non, ça passe pas. Moi na wana boss Marco 6 aza na Instagram ana TikTok. Maintenant, on a qu'à répondre à ma camba papa, à bangou na maman, à bangote. Ba finga papa nae, ba finga maman nae, ba finga baleki nae. Moi na wana atika la ta ko komé lo kote na communauté. Toi manka ta ba tout respect. Et la ksara niveau éducation ba édikele ba na wana. Nga la kantara ke ina de moi ma benzo ka ke lia yon doza somme, oza plus pure, oza pna dangereuse. La pétasse là. Ça va vous rattraper, hein? Ça va vous rattraper, mes chéris. Si vous avez Sabino, moni falinda aza en vie. Bato ba ozala ba gagnant. Izara bananana. Parce que maman a bango mta nanda radibala. Maman a bango mta za victime a ben insulte ya maramo e belé. Alors, jour en haut, bobe nga biso bat internet, te tout ça. Pona e, jour en haut, bobo sa namba scandale nyon so bano ba osala. Bon comme obé la biso ba youtubeurs bo sala ba live ezala raté ba ngopé bazaba na fali fo ba bénéficier ata na mwa ndambo jour ango tokoya na biso pe tokosa la bino ba live mais makuta brozoaté ba bien brozoaté ni nango ezoko sara bino ezozwa kabino ba boti bino bokoli. Maman na bino sali ki bomba nanana na te. Maman bino ta bino bakabwani na fali. Fali akutani na nana babandi pe vina bango. Preuve ne bi yoza ya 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 Marco 6. Marco 6 est un garçon très poli. To kanta son maman na eza ki mouta pétage. Bana ne pe boza pétage. Mais c'est le contraire. Nana 8 ans ko édiqué bana wana hein. Poye moka za péter ya ma sécurité. Ma sali ba jeté na bana na hein. Comment moi na moi mukia ko finga mama muninga na facilité boyaya. Oza camarade no taza mama ya muninga. Mama ya ndeko na yo ya mobali finga na facilité boy pona ni. Siko nengo fingi neti nana bongo. Ale ba mapangu nyosu toa nana o na ebi na bandala wa. Fale ake abotoli nana. Abibo ba mapangu nyosu neke. Nenge ke inana kelea ba fingi nga penza bo etonde ba fingi yo. Nazo boto lo ba mapangu yo. Bandale lo ba mapangu nyosu we zana bandala wa. Ekomi ya ke inana kelea. Do. Au contraire. Bozo endurcir motema ya fali. Au contraire, mama wana obozo finga lelo, a roserele bino ba clé partout. Neti ngam da so na nana, en tout cas na otchaka ba clé. Ah ouais, so nga nana, yaya, lo babo beneficie na bozo ya fali nenga o vivre en vie. Mwen nga zo vivre, bozo. Na coaché la bino pina ouais pa na zo serré ba clé na zui clé 10 na serré na mon évandi sou bien té na check clé 9 na zo serré na zo don na zo serré pene penza kuné bukana on peut tout supporter sauf komona mwana mukié a boyé a manqué maman mukolo lokola nana respect non.
bah où t'es qu'au fin à Didi Stone à mais Didi Stone Monica une éducation à bien Ali a éduqué tant bas au fin à Didi Stone à l'obai nini bana ba impoli bozana bango na réseaux sociaux bozo mona bango te comment bozo fin à Didi Stone na salé le côté et ça gentil t'es. Nga na tali video wana na kantien batu ba okosa me o na oki penda la pétasse la nga bi ah bon to koma koma na niveau oyo yaya c'est très grave Marco si sinon a manka mama abino respecté boza bana botika la bana. Bon regretté hein. Fali ango pe boye baka e bien te. Fali aza mote mama kasi moko. Boye bien bien te. Aza papa boti bino. Me boye bien bien te. Boye bien bien te. Babilo onyo stu bo sala oyo. Eza miswa batu. Me tangu boko banda ko lela. Na kombwa Fali. Biso pe toko yaka ako sala bino ba live. Toko yaka ako lela Fali bo mamo to chana se. Qui t'a fallu à accorder. Batou ba bossa na ba scandale na ba choc onyo so bossa na réseaux sociaux hein. Nathalie Sibino ka bana ba artiste o baza na réseaux sociaux ba lo ba raté ba garda silence. Bana wana baza bana té. Bana jibé. Bana wera, baza bana té. Papa et papa ko fatika bana. Baza bana té e mené azana bana bana té. Ba musicien tout autre et ba sala kombo bana bana te. Bino kande boza bana. Ta finga marana ba sex tap na makamne nyo sa mabe ba finga kae. Héritier bana de ba kole na ba jeune fille. Oso mona bana héritier bazara na réseaux sociaux ba eko répondre pourquoi bo fingi papa na nga. Yo, o sali boy, o song si boy. Baza bana te. Dona Congo oyo, musicien aboti bana, ezara fali. Bana ngope ya ben poli boy. Ça sert à rien. Na bato baza ope sa Fali faute. Na banza lelo ba comprendre que Fali a qui na raison. Les enfants pourris. Fali avait raison. Et là, ba olobara yangwana. Ah, Fali avait raison. Non. Fali avait raison. Niki kangaba anayo. Peu importe y'a bas scandale, na rappelé au kaka niki. Ngana yo to sala ba émission, to sala ba émission, to sali scandale. Na kombo a Fali pendant 6 mois. Siko na 6 mois y'a bas scandale nyon so to sala wana. Oebi ke changer vie a Fali te. E kaboli f... E kitisipe Fali te. Siko, est-ce que vous avez dit que lelo avez dit lelo Fali, so ki bana wana mi balende ba osa ba skandal. Au contraire, ba skandal ba osa na réseaux sociaux, ezo rendre bango impoli, batu ba bandor kote la bango, ba oyina bango, ezo bebi sa réputation na bango, Fali azo continue koza ka Fali, ta azo beta ba concert. A osa ba voyage, yena mwasi na e baza en paix. Pour rendre compte que ba besoin lobby bas à la ba madame bas à la basi ya ba ba vous en a besoin ba ba la bango jour en gros bonjour ouais eh papa boy liba papa boy a lobby rozombo nga liba la te boko ya awa na kolela boka nga makam na loba eh jour en gros ba ko ya ko luaka ba internet boko ya awa kolela. Bouya roule la ah. Kabino batu boro baluka jurango. Fali penza monte a ma kasye. Bana peya bazo bala. Makambele kakala makambe salama na 2015. Makamba 2020 ti lelo penza bana no bakumba grand fi boya o bala ministre. Fali o kangi peya monte mo boko ya li balo boy même koliambonga li bala. Jurango ba live ro salama yangwana.
jour en haut, live et salama yangwana. Niki en a vérité, il s'en a été sur Fali. Naza ba registre ma en niki nyon sorti na soukana nenga lela. Ya na ya lobara ki niki abela aliboma. Na chela bino ba odio boyo kate. Naza nango petit lelo. Se pe to bito zongi sango, to ba no zongi sango épisode par épisode. Bana wana baza basel bana oyo ba musicien ba sundolité faire azana bana ebele sotali faire koma bana ne bara plus de 12 a faire cause ana plus de 12 enfants mais yoka bandie mbo faire nyonso oyo kezala kaka Caprice Mathias Melina arana ba kombwa bana mo boeka oya doraka bana msusa tanga bangote. Mais ils appellent synonyme ya olobate ke bana na tanga bango ta reconnaître bango tete bazaka bana nae. Mais bano bazwa ka chance affection amour bano ba bénéficiera plus na mariage eza bano mama bango za na kati anda kwa libala ez automatique eza loi nature. Papa ki parana nu bana ya mwasi o bazana na ndaku bangonde ba bénéficiaire na succès na nyonso na ba mengo tout parce que mama bango mutaza en place et puis bolingo ma papa bango za na ngopona mama bango facilement ça la transition on a pe na bana voilà